akoki mokolo moko te koloba mabe mpona papa wana po navanda na ndako na ye to abokolanga na kati ya club na ye pendant 8 ans. Comme si bakatiere po papa edimbo atiki nanu kati te azobunda nanu soki ezalaki ki atiki kati tokopesa ye barespect na ye etake ikomde na kati congolais et puis ancien katiere oyo tobengi donc supérieur ya nation na kati ya kati aza supérieur ya bato ebele po basupérieur na ye mpe bazali biso mpe na niveau na biso azali supérieur na biso donc tokoki kopesa ye barespect mais lokola aza katiere ndenge ozolobake kamwe ndenge na ndimi ye na bavaleur na ye nyonso sauf que lokola katiere lokola nanu tobundi te soki ya kobeta nga tonga na kobeta ye na ye. Merci na bayenyo so bomesana kolanda émission na biso ya bino sans audience quand ndenge na mesana koloba ce bomoni sim blanche amanga nani boy na plateau avimbi boye. Merci à mon boss papa Pedro Kangila motema ya mama na biso tete ngolu lelo boko kamoka boko tuna kama mama sim blanche lelo ko yambela kabiso nani na plateau quand ndenge bino mo boye bisaki nga mama sim blanche to ana posa okende kolukela biso la reine moi ça pembe moi soit beta la reine Shakira babi na minute azoluka nani akobeta ye babi lelo naza na résidence na ye. Bonjour maman na biso Shakira. Bonjour maman Sim Blanche. Quand ndenge na mesana koloba lelo to kopanza kateke na la reine Shakira. Mais maman na biso Shakira la reine moi ça kilo mais ndek na masolongo za lisute ndek masolongo o masola kati oh si Shakira ça fait que kati kufi donc fait ka ngana za ko kati zo bilende nango oh te ba ibisinga banda yo penza ozo libala na yo okoma na vraiment ko se donner trop na libala ke kati oh libala eza eloko mususu kati pesa eloko mususu eza de misala différent donc libala eza libala kati eza kati donc kati ezali musalo na sala ya te ke mama saka na banque lokola abali atiko ke ne banque ke su musala te po abali balobi la reine Shakira aza élément dangereux babi boke balabino po akokosana akobeta ye sama seki la reine Shakira lelo soki voyage moko ye osala inane siko na ndako na yo osandeni. Ok, il y a bitumba mon côté cause à laquelle tout le monde pendant une année la cache, ça a raté. Vous me dites depuis janvier décembre, et ça a raté. Naza moi c'est le bal. Moi j'ai tout na kizana mobile na ngai. Mobile na pas sportif faza quartier, mettre bengi na kenda mulai gigi. Mbotene yango papa, mbotene yango. Ça peut quartier le kula ngai. Partout on a la kenda il faut nous aller premièrement pour la sécurité na ngai. Oui, du monde il y a végétarien, ma risque za kibele. Donc il faut nous aller na ye pour ye na le premier conseiller nanga et puis ye azali premier gardien nanga et puis ye azali moto na nazo protéger na nyoso na vie ya vie oyo naza nango na minute oyo na vie ya kistar donc moto naza na eza na mobile nanga moto liboso azo protéger nga ndenge azawana akoki kolinga te na vage ya inane wana na kiwapi nakobina na États-Unis na kati ya WW to na kobunda wapi mpona kotika bana nanga te pendant inane par rapport ya éducation ya bana nanga eboso na yokuta bana bakomi na bazemi baboti bakoko mpona na bana obadi ya ba jeune fille so na yokuta bango to baboti donc nakotika bana nanga te pendant inane na kobunda kati donc ntango moto azobenga ngai bikena azobenga Shakira aza mwasi ya libala mobali na kokata mosala Shakira akotika ndako bakoya mpona 2 semaines 3 semaines. Tant que ce soit le cas de moi et moi, il faut zonga pour rapidité dans. Il faut rapidité qui bon maman na yo. Donc il faut lâcher qui bon maman te pour un sentiment moko boye ou soit il y a 4 soit pour un moko boye. Merci alobi akoki ko lâcher qui bon maman na yo te pour un sentiment ya mbongo moko boye. La reine Shakira baebi singa yo na makamba kati ozokanga mingi ozoloba trop. Kobo salate ils ont un quartier quoi bimi kombone mami wata quartier zwana ebi singa faso so kandela yo soka kute na yo na ring akopeta yo sama seki siko mwana obanga na munoko ozala nango
po ya zokana ka ko beto mabe ado ko tsamu kongolo na se kutu yene nga za bongo lokola mikolo zo panza ti kuna alobi yene muta ko panza yo wana nyama akachete oh yundo bengi kache ngale bi azaka na bi komune Sandra ne komune Monka aza mère de 6 enfants atanga bana misatu mususu aboba pembeni komona Sandra za kachete Sandra tonga na zosala sport na bangaba na makala wana Sandra yebinga Sandra liboso nanga akoki kotelema tachanga musapi ngana zaka ka kachete na za boxeur de nature donc na sali box pene na ba ceinture na lati ba bukumesa bangaba makala wana ba médaille o na bima ba champion d'Afrique ba libanda ba mboka oyo Sandra ko lo ba bongo te yozo benga ye mami wata zaga na lopele ngana mwana lopele na ete to mona ba wasens to mona ba sirène les blancs to mona ba sirène o ba bibegan ba komo ba sirène mais tant ni bengi sirène mami wata que c'est prouve que ça sirène mami wata ai aprouvenga ata na komba moko na action moko c'est la action ba mami wata ubienga na piko sala mwana na pesa e komba mami wata bomo na mami wata ngana ko sala na ya yebo ko bake fo mami wata na vrai mami wata Sandra nyama ata nzangwa beta te karata pamba sala te kasi kende ko soye na entraînement abeta ta rouleau shiti rouleau bana miki ba beta ka oyo wande ko beta le wana ba deza shiti oche mtu na se obwaki makolo na mukongo abeta ngonano avant lo bana ngai il faut amiye bazana nani makambo na niveau na ngai azana niveau pembeni ya linsaka na ngai te toza na ye même pas 10 donc pembeni azate pour sportif te donc yé ofandi oli otondi okeko sola basolo mo ya kati makoshi yo omibengi kwa kati c'est kati atambola na basinga rouge na makolo akangi basinga rouge na maboko yo so mona kati ka bongo edingwe ye moko i compte de la kati oto bengi papa edingwe yo so mona ina kitende rouge akangi na makolo to akangi na liboko asa kati te o basale nyeso bakosa ye ngana ebike mami wataza kati te tuna makati za baso to kilo wa dikol ba libolas so te libolas zo mona kasa kati ya mwasi ozo défendre pe RDC to ozo défendre kibomosi na kati ya monde kati to na zena la guerrière so ko tali eboyo moko okotuna to comprendre ko aza quartier so te mtulokola Miss Mart Romone kaza quartier pour sportif auti na kati ya monde sport zena uti na box Miss Mart uti na football la sali elite so ye Sandra auti na nini tu dois be princesse na bandi ko encadrer ye na box na encadrer ye na elite pendant 10 ans to fandi nenda ko moko na PC m'entraînement so ye akoloba ke ye so ki obi ko bon Sandra asali sport ni ata bala beta ata course ya bana la classe basalaka okimi mbango kimi titi ya faut que la beta yo ça sport te on était à sportif te so tali chaki ko tambolo senti que na sportif de nature na sportif mais ça sport on nyama na linga mutu asa nanga abetela nga masolo na yete ponga na yebi azaka cherte ponga etake champion du Congo ya bana pasi ya Congo RDC oyo so ki babi somo mo si fonga na zala est-ce que ba binise na yebite na mona te cérémonie banani bazalaka botuna yeti na tamba saka cérémonie masanga nini bapesaka ya lelo bolandela ina bien parce que kachira zalaka bongo te bonga na yebi kikachi na yete ponga na yebi Sandra na lia na ndako na yema tembe na Thompson bakali na tuko yebi ulamba akota la champion ya ulamba po na lia kama tembe kitoko na lia kama tembe kitoko musala otika ngo Thompson penda kalinga ya propre mwana na nove azobinyelanga azolakisanga posa na mwana moko bebe nova babunda na papa ni muka po mobali nenda za kache muka mobali nenda za kache aza muka azaka na mwana nemo babunda ne biso mona bi papa mama na bana nyoso na kache ezala bate ya takisa mwana classe na bana nga batanga ka mwana na bososa na GD mwana nga bososa na GD bana nga bazotanga mais yo suis pas la nyoso koti bon na kacha so parce que on émission na bana misatu mama tant mane ko so bazeni 6 fois bat ba mona ka ote to bana nga bana makala to ko sa bana te nga sakira la reine na boti bana mibale na kacha libana na kuti bana misatu na bana 5 bien comprendre to on a betra tolo na bana 5 po na za mo se libana kacha libala bana mobile na ba bana ngai siko so to tie Sandra azana bana 6 oh libumu na evimba la 6 mama tango sala ba makambo telemo laxita imela sape poitrine total la sape poitrine total ngai la linga ka ba buzo ba wana te la sape poitrine balobi tika na yo komi benga ke yo oza mami watala na biso akutani na yo en tout cas oza na mukila te oza mwasi balobi maloba ya la reine mituna eza ya ngai maman na biso la reine chacun na mona biso kanda ngana ko kotu na sama ko bete na mami watana donc à la seconde ko nenga na monde loka bongo buka
so kocha na makola sala pia na soke beta oko beta bukiye sikoyo alors ba na ngai te na bina no camarade na été na kata sport na zana na scène ya musika donc ngane to ko sa polémique te ba ta niveau polémique na ngeza ba libolas ba niveau polémique na ngeza ba Messi Max ça ba zena yé azana niveau na ngate donc azana niveau na azana C ya moi na même princesse donc allez comme magité après pour ça la polémique na ngai ya mkiete na lelo soki na zo affronter Edine pour na zali muto na famille na papa na yebi ya ko affronter ngate po esika bima katier na yebi tenga na yebi katier te na yebi Sandra soki mfona ko monena no pele ndelo ko bengi mami wata lo kwa na ko monena no pele te donc c'est asa mami wata te boze la kan chakia ko bimisa mami wata bo mona mami wata o chakia zo sala balobi boze la reine Shakira akobimisela bino mami wata balobi ya yo eza ya pirate changer comme pour ça coûter na ko beta yo na sabaje la reine Shakira bayi singai komba moko ezo bongama champion ba bongisa championnat ya komba bayi singai ozo sentir notre tango en G la reine Shakira ozo banga na ote ko sentir na yo otango en G bongo soki ba beti yo sentir no ekei ozongo lisusu wa oko tuta lisusu tolo ngo ndenge nini la reine Shakira tout à tolo avant azana la ceinture pour la beta ba grand na la ceinture te ngana fonta ba grand pour na la grand na zalo na zalelo na fonta de ba grand na bonana batulu kwa ba monta na kikwiti kitona me retourne en fait champion monta na bonana ba batulu kwa ba bongo matata mettre matata monta ou atika biso Shakira bundana yi so Shakira akutana na batulu ko la ba maseba batulu kwa ba maseba ba champion maseba tant au niveau ya ba maseba Shakira simbana na bango soka lingo liboko kilo kwa liboko ebukani. Vous comprenez? Donc, on a touché à grand papa, ma c'est pas baba kachira papa mbate, baba kachira pas le na lobité, baba kachira ya kalabiso to bota mi to ngulu matemi ke baba seba mo beno chika baba o yini. Ba to ko baba seba wana. Ba Shakira ba la reine bazo ba chance ko kuta na bango na ringi pe baba ndina ko baba seba. Et bongo mutu lokola aujourd'hui ça ngama kamu ya championnat. Championnat ngai na champion du Congo. Na ça na sentir na cause à la détenteur. Babunda babundi babimisi oya kobima na niveau na ngai bacheli ngai na bundi na ye pongo na ko bunda na bango te ngana minicho yo bana basi dia na beta bango na koma ko affronter des garçons on affronter des bali on na bunda na bango ye mami wata zo le kana émission obimi katier a na 2020 mozo ko so bima na 2005 tant mozo ba ko bimi katier ngo bisi ko bimela nani amona eta ke gouverneur ya bana basi nyo Stéphanie nga Shakira na zala pour te confirmer ko katier. Vous comprenez? Donc, nous avons pas catché qu'on a dit que c'est un matin, il y a une mise matin à Kosimba. La possibilité de match supérieur n'a pas un catch. Donc, quoi, c'est un supérieur n'a pas un catch. Tant que bazo bête à cela catch, bazo yo kake la reine Shakira ay pecho na zoya na moto na ye. Azam mystique. Hein pour baser na baby que na mystique. Mama sana baby que na mystique. Baby que pecho na botama ba makambu na ye. La reine Shakira botama na ndenge na ye. Donc, ko botama na ba ya libu mama te na botama na kata monta catch na ndenge na nga. Taka muta botama komo bima na mai la reine Shakira. Badne so sopi mai babangi. Komo makasi be utu api. Yosoka uyoka kana catch komo ba Shakira ezalaka. Ezaka ba karashika. Ba migolba. Ba zena. Bato ba bundaka. Mais ngana bima na komo ba danser. Lelo ba Shakira mususu ba salami. Oh nga Shakira. Komo Shakira bima e bundaka te. La reine Shakira za ngai e futo Bernadette. Mwana koko ya onyangunga ngande na bundaka kati epida mu tete la 100%. Ngande na bundaka ezate ke kombo Shakira nde bundaka eloko nengaka na plaisir bato yo usikomba Shakira obeta mo tatouage ndoto mobimbi kachero nga kombo na Shakira o Shakira wana bobi bayemi yo oh yo komi Shakira ndenge nini yo Shakira ne buta wa po yange bima na mama ba kuma copier Shakira bima Shakira bima na vanda benatela o donc na za itue ya mtatali kapona cha kumana ngaba baye funa cha kumba Shakira babengi singa tamsupe na otoza yake na zaki na mpeshima avi Shakira na yalukuta sali o Shakira kokunda batu ba tala o ya Shakira te batu ba benga o Shakira tumani komamo bakomi Shakira mais tukuti fiwa na zane Shakira te non c'est la bango babunda championnat na bango babunda championnat ya tante babundi championnat na bango ya ligue ba ko bima champion
de Kinshasa na bana basi a affronté ngana le 8 mars ensuite au le 1er mars c'était le 8 mars de finale pe na éviter ngai naza na pona ko beta mutu nyonso o ba uchanga na ye naza prête naza sûr na o nga naza sûr na o nga na lubaka balobi le 8 mars balobi championnat balobi boye belé kala mingi te to ada na décembre kala mingi te balobi la reine Shakira a tie ceinture na ye en jeu balobi ye moko pa obunda balobi obunda na bino te bo bunda na bino oh ya mona ke ça va oye bo beta ni suka lobi nenga ko beta yo mais poni to teka to tino ceinture bundi na ote bato sino ba mo bon ceinture bataka ngo il faut manager abima comprendre ceinture bataka ngo en jeu manager abimi a chimbongo to wele limbongo soki yo zimbongo ngana kabi to ngana champion to bundi na yo a champion te a chimbongo na jeu soki na perdre yo zimbongo zi ceinture zo lokumu ngana zuna nga o mkeba otilanga les fils kana zo mpena ma tutu na ngana elongi na ceinture kei mais ba filinga pe ma ya moto na to masomenga aspirer vous comprenez donc ceinture bataka en jeu il faut manager abima sans manager abimité na kocha ceinture na ngana jeté il faut na ba kena obunde la combat ya ceinture en jeu ya combien ya mbongo combien comprendre donc il faut na ba que tant nous avons déposé ceinture manager abimi tant nous sommes balimi bimi ba kongo bimi ba compagnie minene neto yebi ba masafko ba momo wana e bimi bon je regarde chaki yo leki makelele ya lokwa bato bataka ba commentaire na se chaki ozolo bato papa chambango na betelo bato yo lingi pesa comme muto yo lingi na beta no ba moka do sengela nga komana yo la de pachila yangola yo la de pachila nga yo la reine Shakira mama na bino nazaka pona ko beta non il y a ma mignon ça alors quand tu vas check comment il faut montrer la bio la de pachila en beta ma salité na sirotika kachi pour yo la betingai en tout cas la comme prophétesse alors bisoki obetie atiki no kachi donc ça là vraiment tout oya combat penzo beta et pour biso beto na posa sani atika vraiment kachi est-ce que ko beta yo to ko beta he la reine Shakira tout le monde qui ba matisa ki yo na podium na stade ba présenter que d'état que la reine Shakira balobi muto ya lelo oyo azana papa benda on bien na ceinture bien oyo azana ceinture la championnat du Congo balobi Isaïe te du Congo ba matisa ke na podium mettons ba présenter ba tina ceinture na ceinture oyo ya championnat oyo bimaki wana ba tie des ceintures wana ezaki différent. Tout le monde qui a eu un délai original, on dirait wana ezaki pirate. Parce que le gouvernement comme la fédération, ceinture ya pirate za raté. Ata bazi singa bache na mesa bo wele lango ezaka ka ceinture. Ata bazi singa luketu. To ceinture o bachaka na pantalon bache wana babike ceinture bo wele lango e onka bo wele la. Sauf que wana ezaki championnat ya ligue. La kish ba champion de Kinshasa, le coup le champion province qui va couper, mais faut champion Katanga abima, champion Bujuma il faut abima, champion Bandaka il faut abima, et à Équateur il faut abima, champion Bandunda abima, ya ba Congo abima, champion Nini abima. Donc ba champion ba bimi, ba koya a na stade de Martyrs kaka, combat et la province bimi, ba ko bisa yo champion du Congo. A comme ce qu'on a niveau à ceinture pour ceinture oyo pona ko tia ngona lipeka il faut au mériter ko za la champion du comme nanga mais surtout na le Canada drapeau ya mboka donc dans ça kilo ya Congo ti lelo balongola ote te elongo te oui même quand mutalongo nanga charge azate basa la entraînement makasi po la reine Shakira a changé système entraînement mikolo non entraînement ba 22h 0h donc bon na éviter bon moi naza aujourd'hui mki donc on travaille dur. En tout cas, naïbike et belé babini maseke belé bazana pour sa ceinture oyo. Oza di Congo. Ndenge tuna kinga mutuna ya papa Sibolit, na que Sibolit est champion, il y a ville ya Kinshasa mobimba. Il est champion. Mais la reine Shakira azali champion du Congo. Et à la question moko tuninga te mena ko mi pese la bango réponse donc quand on émission moko balobi ke Shakira bunda kaka soki na 3 filles soki 4 ke fait comment on chama kelele. Oui, championnat de Kinshasa bundami. Mais pas tout musu babundi kana mutu moko. Musu babundi pe kana 2 personnes dans une ceinture. Dans une ceinture. Donc na minute yo lo baki na ngai ke ceinture na ngana bunda kaka soki na 5 filles na 8 ceinture. Ce qu'on a minute oyo yo bundela comme 10 personnes. De balobaki otaki mbongo anje. Otaki mbongo aje na kombana pour récupérer ceinture. Ocha mbongo ndenge nini makasa bituma swinga na timbongo aje yolenga na makasa mais finanga betanga imbongo ki
tu na chaki mbongo mais finga ngai fandela nga to basi na timba to kwa tibazena la guerre za tala munene awa soka zipenda sima na yona zipiki nga nelongi tant na kokoza nga pesu sa kopema ifaka zipika ngai mbongo ke de peti yoso mona bi mutazo bunda bitumba acha mbongo na epa mbongo ke peti tu acha mbongo ba beti na simbongo ke peti no acha mbongo njende ni ama kama bitumba ama kama makasa nzoto no acha mbongo ndenge bino bato lobaki ataki na mbongo anje vraiment bokosaki na bino yeyo toza na ye a live vraiment yeyo alobi ceinture ne oyo azwango na makofi na musala na ye nde pesa ye ceinture oyo tala bakota ona ceinture oyo tala bakota so tali démarche nanga ta mokona présenter ceinture au mona démarche nanga na otambola mpe boite na buka na likolo mpo na ceinture oyo donc faut pas piquer tala soki sandra soki nani ozotya motema na ceinture okota mabele keba bato bameka ceinture oyo bakufa keba na buka na lokolo na teka loboko na nga lelo akoma na elembo na tatouage te me nazwa tatouage apota mpo na ceinture naka na kanda so motobeta makambo ya ceinture epui oza nonia moa sportif te obeta te shiti te nakompama kwoi na ndenge mabe alobi aza na kanda makasi vraiment aza na kanda makasi mama na biso la reine Shakira tokomi na biso na suka nalingi na tuna mutuna oyo tangela biso 3 catches oyo ndimaka na mwanza kati ya 3 catches oyo nandimaka ya liboso nano nandimaka oyo nga mona na sali mpona na rasure na ekele yo nakotini na ngola odefendre ngai mpe kodefendre RDC mpe kodefendre lokumba mboka na ngai komona ela conscience ya liboso ya mibale la reine Shakira andimaka Miss Mart azali soda na kati ya kakokolo soki otene bémission mosusu na benga boba mama kibilikiti boye wanya baranki na biso ya kachi nandimaka Miss Mart nandimaka Libolas moi film ko bina kama makasi tenda to ndenge ko mamu na imikana ganyaki ye so tena ganyaki na ba difficulté donc azape akache ko ngana ndimaka Libolas to akache ko ngana Shakira so na fandi e mona mona kake so ki ba préparer les sous makasi lokola ngai ba ko pe ko telemela ngeza bango merci batikali merci alobi ba o nyonso batikali bazana bango vraiment elokote la reine Shakira liloba na suka kozani liloba suka te mais liloba ya suka ya émission oyo na lobi boye bafani na ngai nyonso bakongolais na bakongolaise bo balinga la reine Shakira nga mpe na lela bido nayebi ke bao mpe babayanga bazali bo mpe basepela na nga te babila reine Shakira makelele leki nalandaki na se ya komba oyo nauti kobunda oyo batiaki ngai mpo ezalaki nga nabundaki championnat te tellement nabundaka kitoko makasi président na nga fédération za fanatique na nga numéro 1 asepelaka lobi te la reine Shakira lokola mpasi baobunda championnat te il faut obunda osepelisa mpe mokili population bakoya wana donc nabundaki lokola komba ya hors série nabundaki komba championnat te mpo championnat eza de Kinshasa nga aza du Congo nabundaki championnat te donc président na nga nanu Frank Diongo esika azali nanu bambote ebele basala mo président barespect ebele président opi ya papi diaka bambote ebele vraiment bisika baza donc iloba pende ya suka eza te iloba suka te mpe mposa koloba ezali mais émission ezali ngonga émission ezali ntango nde tozokende na biso na nini na suka ya émission la reine Shakira alobi maloba eza ebele mais eza likambo ya ngonga bambote na yo pa banani na mbote na nga na famille mobimba famille na ngai onyangunga papi pudema onyangunga na kati ya Londres bambote ebele na pesi ya mami shongo na kati ya Paris bambote ebele na pesi mama na ngai ya motema mama Tine Kombe mama na ngai bambote ebele epuis na bosanaka te ya moko ya mbinga ya pembe ya molai ya Yvon de Londres mwana poto ya tongo donc ya Yvon bambote ebele semeki na nga motema ndeko ya Gigi Makenda Bendosi donc bambote ebele na pesi tole Eric Tola en tout cas naoka kozobela babonke guérison na yo nzambe bakoko azomona yo azotala yo en tout cas bambote ebele maman Angélique bambote ebele tellement boza ebele natanga bakomo ekolianga temps donc tata mapasa ya papi diaka na pesi bambote ebele na bosanaka te chouchou merengue na ngai mobali na ngai ya motema Gigi Bendosi Makenda Molai en tout cas bambote ebele
bambote ebele babizu nayebi ke émission kotala ngo po ntango li ezoya bato biso kotala ngo premier vie eza biso donc babizu ebele ntango kotala ngo donc fo matame kota ta kaka mobali nzoto petepete molai atonda mobali ya kitoko makasi boye mpenza toluki ya boye wapi donc mobali ya kitoko makasi boko donc mobali ya kitoko mpenza bafanatique dakala mobali moko ya kitoko makasi ya kitoko mpenza donc kitoko makasi babizu ya to. Merci wana eza maloba ya la reine Shakira nayebi ke bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso sans audience bambote na ngai kozanga te bambote ebele pa mobose papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu nabosani te bambote ebele epa Adel Weka bambote na yo ebele nabosani te bambote na ebele epa ya Fanny Fanny Abozo bambote na yo ebele na bosani te bambote ebele epa ya colonel Sava bambote na yo ebele na bosani te bambote na ngebele yo penda so na bwaki yo te moteme kosala nga vraiment passe bambote ebele epa ya Sarah moni yo ngano to sola bien nebike makamalamu ko ya ana décembre non zela kando la kakingo bisenga si blanche les 31 masolo et ça vraiment kitoko na bosanité bambote bele pa ya ladi cap bambote ebele na bosanité bambote bele pa ya Mazuzana oui bien Mazuzana bambote na yo ebele bisika boze nebike boze bele so na boki bino ebele boze bele balobi tozo sela vraiment ngonga na bosanité mon président papa na biso sola balobi mwana oya somba lupangu na 18 ans azozelaka mutuka na ye ezo uta vraiment États-Unis et na bosanité bambote na ngebele et pas ya Tade montre qu'il est le grand caméraman babi mikolo azo beta babi kokosa na te soko mati na ye na ring ako beta yo sans discussion na bosanité bambote na ngebele et pas ya papa na nga molimo papa na nga AGK Gedeon motema ya mama na biso Marie ya mama Deborah bambote ebele bambote na ngebele epa ya famille Mandiangu wana na omona Rina Mandiangu wana na omona wana bandeko nanga wana nazomona na Dej Mandiangu na omona Niclet Mandiangu na bosanité ya suka en tout cas ya suka vraiment so na pesa bambote yo et ça kanga vraiment bien makasi bambote bela pa mo boss mon boss papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolo lelo kande na ebisa bino tozalaki na la reine Shakira mwasa pembe mwasa azo beta nebite la reine ozotala ngai sukeza yasuki ezali na bosai kobwaka bana na ngai ya ndaka sans bana na mokili tosali eloko te po bilanga ya makasi eza kaka bana nabwakaka mingi bana na ngai donc mpo nalingaka bango makasi epuis nabosanaka te président na ngai moko oyo toza na ye ya Fredi Ngoma le coutumier oyo na miniti oyo ye nde azali charge ya catch à partir ya États-Unis soki olingi oyebana omonana oyokana na masolo ya catch ya Fredi Ngoma le coutumier en tout cas napesi nanu bambo te nabwaki Tishik Makenda mobala molai ya mbinga mwana nga liboso nabwaki phénomène Omoijana la beba maman donc nabwaki vraiment trop fier bébé na ngai ya motema mwana ngai ya mibale nabwaki Kecha Makenda la beauté yesu nabwaki ete na biso ata na tinda suka basali aosokola te ye pene fo nabwaka ye donc Kecha la beauté donc motema ya mama Shakira bambote bele nabwaki Toussaint Ekili Efuto taka mwa mbando ya mama bota nyama donc mwana ngai 4e nabwaki Kevin Makenda donc bana nga bango wana bambote bele vraiment na famille Makenda mulai mobimba nabwaki bokilo na ngai mama Monique mwasi ya pembe donc mama abotelaka mobali ya na kitoko wana Didi Makenda mama Monique bambote bele papa mulai bambote ebele. Merci wana totelemi na biso tokomi na suka émission na biso kande na ebisaka bino abonnez-vous sur notre chaîne votre chaîne Grâce Production balobi mbota suka na obwaka balobi lelo na yambela kibino la reine Shakira mwaso abeta kabeta ti siko azobeta alobi yozo ta munoko wana yozo kolubenga wana soko lukiye akotia yo na sepo ya betaka sans plaignant balobi mbote na ngai ya suka
babiso na bwaki ye vraiment na bwaka su mosusu te mbote na ngai suki eza grâce production bambote na yo yango yo bébé merci Merci.